Une biche soupire après des courants d'eau. Ainsi mon âme soupire après toi, ô Éternel. Naposana yoe Abba papa molimo nangai ezo ganga kuluka yoe ngana kotikateo kotambola ngayo posamote manangai kulanda yoe ngana kolembateo Kongumba melayo tina bombo inange Aba papa motema nange etodi sami na Vous ferez passer son héritage à sa fille. Nino angate bubanshi bwani ani bumpya ni bwandi kudibana bani babaka shikwa pesha. S'il n'a pas de filles, vous donnerez son héritage à ses frères. Zambi akubelesha Nalbi Zamba Pambolayo Zambi akubelesha Zambi Apambolayo Wamujuru akubelesha Yesu Masia Apambolayo Mukelele Yesu akubelesha Yesu Masia Apambolayo Yesu Kristo akubelesha na wewe balioza na sema malili jeni Yesu Masia Apambolayo Nifungule bashi mashikani chini Yesu akubelesha Yesu Masia Apambolayo Mukelele Yesu akubelesha Yesu Masia Apambolayo Yesu Masia Apambolayo Yesu Masia Apambolayo Yesu akubelesha Yesu Masia Apambolayo Yesu akubelesha Yesu Masia Abiyekelo Kristo akukumbula Yesu Masia Azalanayo Yesu Masia Amonayo Yesu Masia Asungayo Amen. Zambalu Lazalokum Zambi wa muchulu angatabutumbi Yego ya zama entre ya tempo ya circonstance Yeya utuka mumanye masamba kaendelea ndu bikondo byonso asepeli tongo le lutu na présence na ye kiudumita bushibwa chindeje tulakumpala kwenda et na zopambola papa nyonso baza présent na tongo lelo timbelesha batatu bonso badi muntendelelu ati tukuja lelu la pamboli pe mama nyonso baza présent ba mamu bonso badekabiji mwabeu munsangilu na zopambola bayimbi nyakabelesha tumimba bao nyonso bayimbi na tongo lelo nzamba pambola bino ni bonso makwimba muchindeli zambi wa kujulu ambelesha nzamba pambola ba protocole zambi wetu ambelesha bachene ni banena na nzamba pambola ba protocole zambi ambelesha bachene ni banena zambi apambola pe masala zambi nyonso na tongo lelo zambi ambelesha benu kujumba zambi bonso muchindeli nzamba pambola ba chaîne nyonso ambelesha la kabili soma yonso ya University nzamba pambola même ekodi abelesha toni bana bakalasi kajalubemu esalemi kolebele bazoyeba te mpona nini kwa kwezi matu kwa bungi kimbi mbato chilungu chilibishi pardon kasi mpona nini nzamboza lokumu zambi anatabutumbi avana loba napesi merci na bandeko nyonso balatisinga na tongo lelo kumpala kwa memu kwa kula jengele mtu asikidila kudibana betu bonso bajibandu achika muchindeji nzamba pambola bino zambi ambelesha nalobaki yango depuis dimanche passé vumbu akula kachicha lubeku lishada na anniversaire eza na bandeko oyo bazoki engagement ya kolatisanga bwa mune mumufikulu wachi ndi muchishima kuvane betu bavubai kwa ngata mulayi ayipapa abedeka akondo achika donc veste nalati eza cadeau ya Asikano City konchiwo chimuba ateo jiba jachimenga chipya amen Yesu Masia pambola bino Mkelele Yesu amebelesha akanisa bino anuelela menshi azongisa mingi apinga chibiabu isika oyo bimi mwaba ujebi bipatuka
Amen. Amen. So za makanisa ya usala malamu. Biwikala nilungi nini meshi bya kwezi bimpa enzano. Izala kuna basali wote kutoka bayina bango au na shikwa bene mudu bansambi batwezi na muchumu hapa. Izala kuna église. Na shikwa ekelezia. Izala kuna nga pasteur na yo. Na shikwa imeme mwambi weba usalika wenzano uyafuta mabati zanzambi kutuwafuta bantu nzambi. Est-ce que tu comprends? Tu débats déjà Qu'on filme en ramenant l'autre côté. Les lois des familles. Nombre chapitre 27. Nombre chapitre ils ont dit selon le chapitre à Israël à 2 heures. La 4 à 2 heures. Batebele va se révolter contre les Zambés, on se va murmurer contre les Zambés. Zamba Bomi, il est parti à Batibatika la Kinan. Musuko abantu babungu wakabashikuru mwana Nzambi bakwa bukutomokela mu Nzambi bakwa bukushana bukuluseka lwa Nzambi bisika totali Aaron et sa fille déjà moi batu di baba leo alona ukavumu ba remplacer na mwana na Eliezer ba mwana bikila kuji mwana ende Eliezer c'est ça wa tujaba tubiti des Nzambi mambo tuchele Nzambi bikash et ça la mike ni bya kwezekani Nzambe apesa kimobeko na kati ya Israël Nzambi wakafile mukenji muisalela ke papa nyons bwana tatu nyons so ki akufi fikala yeye mwakufu héritage na ye bumpya ni bwana bapesa bana na ye bana bapeshe bana bene babalume so ki asana bana mibali te fikala yeye ni bana babalume bapesa bandeko ya papa wana bapeshe bana babule tatu wao so ki pasana bandeko te fikala yeye ni bana babuto bapesa tana famille élargie bafile muchota chine na so ki pesa te fikala kali yiko soit bapesa ta l'étranger ayi bapeshe na shukuje be bazongi sio bana basali ensemble ayi babipinga shehe kujibele mutu baza pe bongo na bongo kipo fobika le yasikana pe wana eumeli tisa ambacho chakane oh wandio mobeko wana eumelaki et après un temps avant Nzambe a remplacé Josué à sa place à Moïse. Kupana kwa Nzambi kufinga Mose. Famwabo kubia Yesu famwabo wa Mose. Ah déjà Nzambe déjà préparé Josué à remplacer Moïse. Nzambi wendo lolo Yoshua wa afinga famwabo wa Mose. Et ça dit que na kati ya famille moko ya kenze kama ni muna mwaji kukampanda. Papa wana ko mweneza la ki Jerofal. Fa azalaki na bana 5 ufuni bana batano. Et na bana na bango 5 bazalaki bana basi. Ni mubana bende bonso batano abafana bika bana babakashi. Papa na kukufa, tato wa kufa, bana na batikane. Bana bende bakusha. Bavandi bakusomba. Un jour ba raisonner ba yiko meloba. Jinga titu kuba kwela na meishi badiba dabile bamali. Papa na biso akufi. Tatu wetu wakufu. Non parce que a se révolter contre Nzambe. Kimbwalu wani wakatomokela Nzambi na nsha. Mais ils ont parce que Nzambe déjà le baki ba audience ba makina Égypte ba kokota kanate. Kadibi kimbwalu wani Nzambi wakamani bonso ba patuko mo Égypte tukaba kwenu mukana anato. Ne akufa kina ye. Kelufu lutatu wetu mufwa. Mais papa akufi. Bije tatu kamufu. Mais biso bana kalitetu ba tozana no vivante. Tutiliba chale ni moyo. Tozana temps ya ko vivre. Tuchilile chikondo cha pikana ni moyo. Toyebi mukolo tokokufa te. Kato bamenye chitu kudito ayekafo bie. Awa tozana no na des heures. Apa tuchili muchibele. Tozana droit te ya héritage selon loi ya Nzambe. Kato ne bana shikala ni pumpya ani bukenshi wa kubeta mukwa keshika pa ni bilole shilo kenshi wanza. Na des heures awa ana muchibele man ekitaka chaque jour. Mana atu akuluka jitu kujonso. Mais biso tozana d'abord na droit te. Kalitetu kato ne bana shikala ni bumpya gito. Et inde tozana kana. Bidyo umwe ibidi nyato afika mukana. Et na kana kuna toyebi réalité tokokuta te. Ni mukana kato ne bamanye malu ato yakusambakana na. Oka utokomi na kana. Bidyo kato kufika mukana. Tozana mabelete ya bolona biloko. Kato hii ni bulomo kwa kuku na bintu. Tozana mabelete ya koboko la banyama. Kato hii ni chipapu cha kumuna bimuna. Tozape na droit ya eloko te. Ni kato hii na shini kiasi ya kupeta chini. Toko vivre ndenge nini. Nitu indio tukusomba munyi. Est-ce que tu vois là? Tunangana. Kala minute de osande. Kaku minute ya bundo tutendele. Bandeko balamuki. Bande beto bakashuka.
bakikutana na Moïse. bakikutana ni Mose. Par rapport même ya vie ya bana yango, kutangile mene nasha musomero alibyo yabantu bakashabo na bakombo oyo bapesaki bango mumena avuba bapeshi ezata na mwana moko te oyo kombo ne ko aspirer ka ko sala même les grandes choses. kakuina shomwana umwa uvutini jende jileshi ndi mwakweze wali wipato. Et la majorité ils étaient tous des faibles. Na kumuchubu mchabu bonso bavwana bateketa. Mais elles ont pris une décision. Il faut donc écouter à Moïse. Bishinga tuya kututekana ni Mose. Oui, Zambé ola bimisa ki biso na Égypte. Eyo Zambie wakati batuna mu Égypte. Ola komesi biso na désert. Uchimuntu twale mu chipelemu. Nanu tomona ite. Kati tumanshi kumona tu. Man kati aza représenté na Moïse. Bachiba mula jampa la ku Mose. Lokola Moïse. Bumu Mose. Ne Zambé ayebisa ki mobeko. Kutu Zambie mu bashimukeje. Aya kolobisa biso. Wakulu kutu amila tu. Kebana nyonso abasi. Wale bana babaka shibo. Azana droite ya héritage ya papa na bango. Kapele ni jesa kumupya ni bwa. Biso peto ozozo makaka bisika mobeko bimelaki. Twetu tulitwalukila hano kuli mukeje mu batukila. Moïse. Mose. Yonde oza papa ya Israël mobimba. Wewe ukitatu ende wa Israël mwisho. Yonde pasteur ya Israël mobimba. Mwambi wa Israël mwisho mamwewa. Yonde représentant ya Nzambe na Israël. Muleshi mpala wa Nzambe mu Israël kiwewe. Yope muto yaki na mobeko utie pa Nzambe na yo. Aduwe Mose ukuti mulu ni mukeje utu Nzambe mu Nzambe na yo lobi. Bwana Nzambe wewe kwamba. Bana nyonso abasi. Bana babaka shibonso. Bana na droite ya héritage. Kabe nani buko kashikubumpya. Soki papa na bango akufi. Nikala tatu wako mwakufa. Et nous là, nous sommes déjà victimes de cette loi. Papa nous a confié. Achaki trouble était na makambo ensemble. Mais akufi na yeye moko. Siko biso bana na ye. Le lot ozo souffrir. Parce que bolobi. Bana basi. Basa na droite. C'est le mobeko. Oyo Nzambe na yo pesaki. Alléluia. Amen. Moïse a zongi mutu. Mose vingana mugumuntu. Non. Ah bon? Nzambe nda pesaki loi. Nzambe ufumufila mukeje. Andi mutu na lobaki loi. Kime mufumu amato. Ngana zaka porter parole. Meme jibi ali mutu ajua meyi. Alléluia. Amen. Mais les kambozo loba, le fait que vous appelez à mutu akosunga binote c'est encore très important. Bwana kuno chino akule ni bimweneka nikani mutu nyuma kuno kwa cheto bujana kwa musheni. Bilo lobi Moïse akikuta na Nzambe. Bukano Nzambe ushalikani Mose wakapingana kuikusamba kusangila ni Nzambe wenda. Ayebisi Nzambe. Uje kwa mila Nzambe. J'ai un sérieux problème. Injili chilumbu chikole. Libota oyo opesaki ngana kamba. Jiku ejiji wakape shibwa mema ndomola. Iyo ndo pesaki mobeko. Weki wakafile mukenji. Keso ki papa kufi. Wanipikana tatu mwakufu. Bana basi bazana droit héritage te. Bana babaka jikabe nene buko keshikubu pyani. Et maintenant là, kani pinje wewe. Il y a un problème sérieux. Kudi chilumbu chito chipela. Papa moko akufaki. Tatuka pando tumufu. Atiki bana na ye baza 5. Mushibana bende batano. Ina bana na ye nyonso. Kani mobala bende bonso. Ya mobali ata moko azate. Wabali bena shumo kena mu. Et maintenant héritage ya papa na bango. Empinje ubumpya ni watatu wabo. Il faut que automatiquement la bande papa na bango. Bijibi shinga bwana kuya kujibana babu ni tatu wabo. Ko bana o nyonso batika na bango pa. Pinje bana abo bonso butano wabo bashale byanze bito. La Bible dit. L'Éternel dit à Moïse. Les filles de Tilophal ont raison. À partir d'aujourd'hui, tu diras à tout Israël. Il y a eu changement de loi. Si autrefois, Israël qui s'occupe papa Koufi. Bana basi bazana droite. Mais à cause de ces problèmes, tout change. Alléluia. Amen. Dans le wakam qui a pris tout semblé. Nous avons sali mobeko. Tu vas se sentir lésé dans kata mobeko.
bazongeli Nzambe à travers Moïse. Nzambe a changé maloba oyo alobaki. Nzambe akashitola mei avimwa kula. Parce que pour ça Nzambe za na bato ba souffrir te. Bolwa dishinga ya Nzambe ke tunia ni bantu batata ani bakene. Même na désert tam Nzambe asala ki mobeko pour na Israël. Nashi kuchipele pa Nzambe muteka mukejo wa Israël. Mobeko nyonso Nzambe asala ki pour na Israël. Mukejo so Nzambe wela wa Israël. Israël qui pour être coincé Israël te. Israël qui pour être servi Israël pour la guide. Et attacher Israël dans Nzambe. Pour élargir Israël en dehors, il y a le vrai Dieu, il n'y a pas d'autre Dieu. Et comment offrir à Dieu, comment adorer Dieu, comment marcher avec Dieu. Alléluia. Mais je vais dire encore, la loi ne peut pas sauver. Alléluia. La loi ne sauve pas. Même après, je vais expliquer ma carence. Mais quand il y a un problème, on va exposer par l'aïe. Nzambe azongisima a changé de décision. Iyo nanga to bibi na famille songolo pakala. Tu peux pas toka motu ku kansa ne kampanda. O totali na kati ya Bible. Kubiti baba lumukalo wazana. Ni makambo zo sala na kati ya famille na biso siko. Kimalu ajezeka pijeo mume kwetu. Ki para mungu boy awanzambe ndazo ki mobeko. Apa Nzambe kayende kwa kangata dipa katika ya mkenshi. Famille na biso. Kadi mume kwetu souvent bao baleka ki avant. Misamu yabu ababa kapita kompa. Il peut dire oui, na kati ya famille oyo iyo mona mwaje kwechi na babo baza prison ni yaba baje bikalangana kupijeo na babo bakoya après bango ani ababa no kuyima kwa mbo na bano babo bakubotaka ni ndela ngani yabano bayikulela na famille boye mochi kwemu eloko boye salama chitukapanda chenzek eloko boye salama chikansanga chenzek eloko boye salama te chikansanga chenzek eloko boye salama te chikansanga chenzek eloko boye salama te chikansanga chikumbani to. Alléluia. Est-ce que tu sais tu dis avant au moni en réalité où ils allaient qui man na Congo na ba 2000 ans na réalité de les années 90 ujimu mone malu avumikale ezeka mu Kongo emu mubinunu bibiji ni bitu bibiji na biebi kabele mushindo moto soko telle même information we mutaina shangumu uzomona bazo s'agiter que ba loi nyonso akalasi ya moyen ba mécanique ko modifier. Pourquoi ba loi na basala kiamo en fonction ya tawana ujumu na bantu bakuyangana bayumbaka shangana bambali mimwe mikeshi ya kuchikondwa bishinga bayishitulula wanu bakayenze bilonde shile chikondwa siko lelo pinje ukatata ils ont correspondre te kayene ikumanangana to la réalité actuelle ni malu atujinao. Est-ce que tu sais ça? Tujapa non le vélo mweza terre à terre ndinga kuna chile chipepa bato kala bono vivre soit na bilanga soit na kokoko la banyama bantu bakukale bafubi kale ba sombelwa mubi kujima ani mukumuna kwa bimuna. Alléluia. Amen. Parce que même classe ba belge be ko tsaba ko classe na makasi na shaka lasa bena belge batabalo kwa bwejina kubukona soki siko bino ko sala ki bilanga il faut faire mo manasima to sala bilanga pigeo pigala neno akajima majibu bijina tete bon sama ko bimel to shala na babi jibu. Est-ce que tu comprends? Tu te fais tanga na babi te ki bilanga za mabe chen moi mene bujime bubito mais soki nzamba sala ki bino grâce pour vivre na bilanga kadibi kana nzambe okana nzela ngase bwa nelo ki jabu majibi botika pe couverture ba ko tanga ba classe ba so pe misala no lekele kabidi chimbu chikamolo ba aba baje makuru kalasi ba ikufete bijimo. Alléluia. Amen. Ibe umwezo tambula ngana mtu kudi chintu kapanda chiniende mu mutu yo na ndio maana za muleta na mtu sambela na tusambila
Non, on a encore la patini bali bandi bazo sundula. ndimona moto bato babili basombe benda bayikila Bazani bali. bato balume babiji Bazo discuter ici quand on regarde la famille. benda bayikila babwalo kuti butangila famille Donc bana na bango basafutaki. bana babo bakatandangana Les parents baza bandeko. kati bale chibikale bana ba moto Bazo ile lupango koko na bango atikaki bana bamuti na kati ya lupango. bafile lubanza luvunyika bomushiya bana balwanga na mundu mwa lubanzalo Maintenant les deux parents bazo luba. pinje bale chiba bijabu bache bakola bambani Et le gouvernement bazo les joie partenaire na bisonyos. chiduwo bafile chitutangile ni chetu twetu bonso Si y a moyen, pikana kumushi bateka yango, balifana batabula mbongo mpona bato nyonso topanza na kaka. bibanya makutu ba bantu bonso tutangalaka Mosola boyi alobi bakoteka mo te. mukwa kujube ngombe kabeni makulfana tu Bakaboni na kanda, bakutapulukana muchinji maintenant moko azoloba. pinjeu umutu wambani Bato nyonso bakobana lupango baotika lozala na kimia te. bantu bonso basomba mulu banzemu kabakupenda jitalala to Alléluia. Na levi. nakupita Na bandaki koloba, ufumikale ngambani bao balekaki avant biso. aba bakapita kumbala kwe Eza na bamakambo bango batika. kujimalo atuma baikushia Eza na balwa oyo bango batika. kudimikeshi yakashia ugo Tango musu na tana bango. misami kwa muchikondo chabo Ezalaki normal. bifubimpa Mais ya lelo, kadi mpinjeu ezo correspondre te. kabichena Par bikumbana rapport ndenge makambo ezokende. kulondeshele mushindu jimano endaya Alléluia. amen Et en dehors de ça, bakumusha le fait que bayebaki nzambe ya solo te, anubwana kaba akabamenye zambi mulele bazalaki na facilité kaba bafuni mupema ya koimpose likambo wakuchichimika bwana azoyeba ke bwebuchimumeni ye akoki ne koleka. yeji mwakupita Mais oyo koya na nsima kadinjala kulungula ayebi te réalité ni bato bakovivre. kaimumanye mado ya bantu kumonana nawe Mais ye atiki deja yayebi kadi yeyu shichede ke ye na kati ya famille na biso wadi mundu mwaji kujendwe nani mutu nazodeside mebe kiri wangu matima ke banga na famille oyo wadi mujikwe bana mibali nyonso bantu babanu bonso ya famille oyo bamuchotechi bakosala mbongo niba kukeba makuta me bakosalela ngo eloko kadi te. kaba kwezi na bwalu to Nde ozomona kibaji mono bapapa baye batatu balo basimbi mbongo bakwata makuta basombi mituka basumba basombi bandako basumbanzu basali ambiance benze masa mbongo nyonso esili balanga yosishi akufi nanu te kaimwashi kufa matikali maboko pamba kadi ukamushaliasi mpo na nini bwachi mutu moko alekaki avant mutu mwakadi ashiri kwa alobaki deja Ukavuma na kule. famille oyo muchikwe bana mibali bana babano azwa mbongo Bajuma kwenda me basali yango eloko te. kadi ishina bwalu to Importance nango siko eza wana. pinje mushingo wa kundekera byoso ndibele Alléluia. Nzambe apambola biso. Nzambe akubereshe Dans nos familles, il y a beaucoup de problèmes. mumeti kuti malo abomu Il y a beaucoup de réalités. manu manenera animaso komenga abomu Et bablo museli makoza baganda. ni bintu binga byakaikupatuka kuchishi Kingani na kingani bayokani te. kansami kapanda kabe bapetangana Tellement bakabonya ke des poissons. anu mutu batapuluka bepalankunyi Azo déclarer les couleurs ba descendants ya muninga. ujimpinde uya kushukula paka anunine ya mwinenda Ke bana nyonso yo boboti. bana boss boy we kule Soki bakozala ya basi bakozala mutu pasi soki bakozala kaka bandumba moko to avona ndako aliba ebongo na bongo mais ntango ozoloba bongo kanisa mpe mpona bawana ozolobela mabe wana bikele bana bawelele bo bikele babakashi ni bikele no ba teta mpani ni bikele bandumba batwilapa pije anshanjwe le mesh bwa aba bajiwakula ni malolo kulukuni makwa sikoyo biso bato tozoyanga se pije twetu bantu bajibanopashi n'est pas un problème ça kimwango chibwanongo likolo kulu esi basala lwa moko boye bakabeze chimano cha mukenji mais yo oyebi te pije we kwenu mumanyi eza lokola avant moïse akotama pije bimwe kumpala kwa faraon deja tie mobeko bana mumana kuna ashino bana mibali nyonso bana mumana mumana bakobotama na egypte baleji mumo Egypte wewe eboma bango ndo bashiba yo siko oboti moïse pije we tumulele mose elingi loba bijime shoko okomi deja na problème mukane chilumbu na loi ya pharaon ni mukeshi wa pa soit ani ondimi baboma mwana na yo ulite mushi makosi mwane be soit ondimi
problème na fama. Utuitabisha kubunda na milumu ni pa. Ndema tamutuzana muna bafa. Kimanu ati jina mumeki. Yo moteli na kati ya famille. Wewe mule ni mune mwaje. Ono biba tubaza ba diplôme tu. Mama bantu kama kwa chuma kula. Yo sko zota na classe. Sije wewe unyawe. Na objectif. Ni kipa chaka. Le bina za diplôme de Alaba kwati diplôme. Le bina za diplôme à graduat. Le bina za diplôme à licence. Oh na kati ya famille. Babi muje. Ni loi Kesho. Ataba tubatangi. Na shule ya ikula. Oh abengi diplôme. Ba ikula mege. Bana bazate. Kubianza ukadifiki na sha. Alléluia. Amen. Est-ce que tu sais quoi? Tu l'as pas? Tu veux dire là ensemble. Tu veux dire ce que dans nos familles, comme je viens de dire, il y a des lois. Il y a des lois. Il y a des lois. Dans le domaine de l'union, toutes les lois de nos familles n'est pas plus grand que le nom de Jésus. N'est pas plus puissant que le nom de Jésus. Ce qui n'a qu'à ta famille, ce qui n'a qu'à ta famille, et ça n'a pas. Quand on va qui va loi, et même ça va vivre à bas. Elle est lisa bas. Et tu vas important si les mamans misent c'est comme dans 9 mois on a confié importance dans deux award. Chez moi chez Nagai, ani kui paga, pikana mama kui mitejimi, ngondo betele mondo chite modele mwana ufwa. Dikwa chika idiko. Kena kati ya famille ba nyos ba kufela hapa na liboso ndo zukuta yali bosa kufela mwana liboso. Yali bala kufela mwana liboso. Yali sata kufela mwana liboso. Yo atombo chite seke lo ana pizo na dayo. Bwana Mungu amie mu. Bonso ba yakulela ni mafishi bana ba kumpa. Kubete Mungu le wabalu. Mwana ndo kumpa na mu. Mungu le wabakashi. Mwana ndo kumpa na mu. Bonso akale. Na shoki bukimwashi kulela to. Mukesha kamoje kuche. Uzokuta na kati ya famille. Upate mwana mwachi. Yeye ni boso. Ya Mungu le to. Atoka maki. Wakaba ndishi. Apratika ni polele. Kajua kembe pa. Yami bale mati. Wipi juba. Akiti polele. Wakaba. Yami sato mati. Akiti polele. Ata yozo tanga nani. Na shunche nono. Sabela deja. Tendelela. Parce que ba oba leki avant yo. Ba servir yo pour la témoignage. Tu vas comme je vous dis. On va vivre de ça. Yo pe kulanda. Bienvenue bikulonda. Alléluia. Yeye boso zaki na libala esimbite. Mukuru mwana kesho kukumpa na. Yeye bana zaki na libala esimbite. Mwibiti bakasi na kaja. Yeye misatu. Mwisa. Omba mwezake. Oh. Mobali avoyager quel campo. Il y a rien, ça ne va pas dans la famille. Et même les parents, comme ça n'a pas dans yo. Tellement comme on y vivre. Tellement va vivre. On va pas échapper. Ça fait la paix pour la banane à yo. Parce que yo vivre, il y a un peu pas dans nos collades. On a le rôle à Simba. Yo ça le rôle à Tonga. C'est là où yo sont les cas. Il y a un peu dans yo va couler. Il y a beaucoup de ballons qui sont sortis. Il y a bien. C'est encore le moment. Il y a beaucoup ça. Alors il y a famille. Alléluia. Et ça la famille mon côté batika ba loi et pas mon abat. Quand quoi non c'est dit que tu me dis pas chez Michael il va laisser ba antu. Et ça quand il va tout mal là. Du temps il va tout battre là. Et ça quand il va tout mal là. Ba tout battre là. Il va faire une chose au bout là. Mais c'est pas quoi. Ama le fils de la famille mutamine na zalate. Baba ni mutia de mutu asote malonga zalate. Mutu mwipa kikala. Ya bino so matomba mi. Ya nani baba ni. Oyo ya na biso kufa akoma gouverneur batile poison kufi. O Mungu le trawo akali gouverneur bakamwe mutu. Wala bibale. Mwibija. Akoma ka ministre. Ukafu munyambara. Akubira na babandi bamete basata. Baba andi bakamwe kumabili. Ya bisatu. Mwisa. Azalaka homme d'affaires. Ufumwe no
biso. À cause de sexe batelemi, balobi, ata bato nyonso bakoconsidere biso te. Biso d'abord tozotelema nanu. Ata akoyoka te, ata ekochange te. Biso d'abord totelemi nanu. Tokende nanu koluka Moïse. Soki ata tozwi réponse te, l'essentiel tokoya koluka Moïse. Enfin nazo déclaré ezala na nyusi tu. Biso nyonso totelema na prière. Biso nyonso totelema na prière. Malo ya famille, malo ya famille, ekokweya kaka à travers la prière. Malo ya famille
Moto na zambe tu moya lo. Kapeta sambi Moto na zambe la. Zambe la. Kapeta
une biche soupire après des courants d'eau. Ainsi mon âme soupire après toi, ô Éternel. Abba, papa, motema nanga itondi sami na posa na yoe. Abba, papa, molimo nanga ezo ganga kuluka yoe ngana kotikateo kotambola nayo posa motema nangai kulanda yo ngana kolemba teo kongumba mela yo tina bomoi nangai. Abba papa motema